Merci beaucoup, abonnez-nous surtout à Rémi Kovodor. Abonnez-nous surtout à Rémi Kovodor. Tout va s'appeler ça. Kovodor dans ça, na salaka. Merci beaucoup, Nabino. Merci beaucoup, Naken Mosengo, papa social, l'homme à Mercedes, na États-Unis d'Amérique. Baloubi, merci beaucoup. Na Djogo Sadam, mais autre Djogo Sadam, mais boss Abedachou. Djogo Sadam, mais boss Abedachou. La pesi mbote, na pesi mbote, na ba tout pour soutenir Rémi Kovodor pour continuer à soutenir Ngola ba lokola ba Belgique candidat patron na excellence lokola ba famille bota mobimba lokola ba Yahweh mabanja garçon noir na Istanbul balobi mwana mobala lekita bakapela na lengi alekita ba ya ba komini surtout na gu Yahweh mabanja garçon noir na Istanbul na pesi mbote na lobi boyi ba yaka na bango kaka Ken Mosengo papa social de l'homme à Mercedes na États-Unis d'Amérique mais ndé tolo ba boy l'homme à Mercedes na Congo RDC Kinshasa en tout cas Ken Mosengo tozala awa na bo sanité Emani Mambo président Emani Mambo pesa makambo zo makambo so pesi pété et moyo zo ezate merci beaucoup na batu nya surtout soutenir nga on a bisaki bino ke anniversaire ya Rémi Kovodor eza le 28 juillet. En tout cas, ba fan na nganya surtout ba mama et ba papa et bino tout bolinga na Rémi Kovodor. Anniversaire neza le 28 juillet. Namona ba cadeau na bino, namona ba appel na bino, namona ba vidéo na bino, namona ba commentaire na bino en tout cas au sala Rémi Kovodor kitoko. Namona ke na musalo na zaka nango ba tupe ba linga kanga. Merci beaucoup na ba tout bozo soutenir na bo s'abonner, bo partager et ko sala bien makasi. Avant la banda, mai na komi na suka na bo sala zo mai mobimba. Ekirindika balobi ekiri oyo ya mabe makasi ekiri oyo biko kabola batu ekiri oyo eza na kisongi ya egi ekiri oyo eza ya mabe makasi en tout cas Kovodor na lobana ngande bosolo na ebite so bo comprendre bosolo Rémi Kovodor alobaka en tout cas bo lobaki oui Kovodor alobana na bosolo ekirindika ya motema mabe na kosa na bino bozwa bakiti bo vanda bozwa bakiti bo vanda ekirindika déjà to panzana ki Congo RDC ki Kinshasa yebike ekirindika ekufa ekirindika ezalaka te so lelo oyo makambo ekirindika ngo tozongela ngo no pona nini pourtant na benga ekirindika na bengi tous les kirindika bofanda pena boyoka Kovodor na bige na kirindika munga de la prince azawana Grace Tembo azawana Malika azaliwana Carmel Odi azaliwana Lorachou azaliwana nani Fleur Makinisi azaliwana Noa Kalonja azali wana nani siso na bosani ona yiki ne kirindika Kovodor ye mobe azawana en tout cas biso tout déjà to panzana mutu na mutu akomala ba vie na ye mais lelo oyo en tout cas mingi émission na sali pona obenga Carmel Odi azwa kito vanda pena liboso na ngai Fivette Mayamba azwa kito vanda boa ba ser na ngala lingala bino mingi boyebi te Kovodor na lingala bino mibale mingi na bino mibale na zana mutu ngana oboya te. Mais lelo oyo tokomisi makambo na biso tu na internet yango lelo oyo tomi kokana na même na ba TV place tokokuta tokobunda tozowela nini nekirindika towela nini lelo mutu na mutu akoma na chemin na ye mutu na mutu akoma na vie na ye mutu na mutu akoma na makambo na ye azosala Carmel Odi na Fivette eza nini entre bino mibale o biso nekirindika toyebi te po soki ezalaki na makambo ekirindika mais déjà solution makambo ekirindika eyebani mais lelo oyo tokomona ke no Fivette Mayamba na Carmel Odia et comme le quoi moi la guerre na bino mibale to ebite eza nini pour le kirindika mutu na mutabenda nzoto na ide singai na kirindika mo mala sola na batu tout à part Carmel à part manani manya to kuta na manya to betani karapoto solo la kate na ko ke place monte na otanga kombo manya po e fula ngate e kitanga pete e sala nge loko te pona nini ke mutu na mutu a sala chemin na ye. Mais quand on a bandé qu'on a mis balé oyo a tout cas comme marabasoni et comme marabasoni biblique elandarabiso elandarabiso te pour ba yo ka ba bêtise na biso elandarabiso te pour ba yo ka buzoba na biso elandarabiso te ke to moni ke na moment oh biso de to na top biso de to mati biso de to za likolo et comme ko sala soni tant to zo ba ke soni ya soni ko tala ke ba to ba soutenir biso bayo kabiso to swana bayo kabiso na ba guerre mora mabe bayo kabiso ke ye kuna zalaki boye kuna zalaki boye ekiri wi vérité ekiri bimaki so biso nge ekiri abimaki so lelo oyo era nini so ne kirindika poto kabwana to panzana mutu na mutu asala chemin na ye so public ko balanda biso nde balobaki bokosa to kosa te
même moi attendez les gars qui ont azwa biso boye mais Kiri yango kaka parmi Kovo d'or azali na kati parmi Carmel Odia azali na kati ne Kiri ndika to panzana mais le on a be Kiri wana tout ça pe na ba guerre wana ti tu na ba guerre ti le long moi de la presse n'enga vandi wana azuta la vidéo moi azana ba problème combien de fois moi nga ça l'émission pour a simba moko ya Kiri ndika kombo na yenga azotambwisa to bombi moto pona nini to boyi pona nini moi a ko poster kaka wati auteka ko poster bato bazwi chimie kabodi bango mais to te moi comprendre mais le lot to komi ko kaka Fivette Mayamba ko to mona soto longona Fivette to kena Carmel Odia boza bandeko to zala ki camarade to lia ke sika moko to lata ke sika moko to mela ke sika moko to yoka ka muninga na problème lelo oyo te ki indika ngwe panzana mais lelo bakaraki moi de la presse biso tout ozala ki wana biso tout on a dit que biso tout ne ki indika mtazanga ki azaki te pona nini to ko itika to ko ka muninga la pasité mais lelo giaro lelo ekomi ata balobi YouTube amwe komi ke to pesa magambo nyonso tout na YouTube oite to moki na buzoba lelo biso tout tomboka ka to baki ke oya za na vérité muninga abimisa ngo nana abimisa ki vérité ba biso bosaki ba hypocrite ya ko bombama ya ko keroleka ka bémission kuna ya ko kerozwa ba mwe boeti boko kai koloba auto mona ke mutu pena loba boy a défendre na ndenge na ye nani a défendre ki de Kiri ndika ke oui ngaboy bon les gars ils bossent là Kovo d'or émission Kovo d'or aza mutu mabeti pour la ligne ke na bimisi vérité e Kiri ndika to yoka na kate bo sorte eza pa na biso moko eza nini ne Kiri ndika eza nini Carmel Odia eza nini yona ndeko na yo Fivette Mayamba eza nini tozo vanda ka boite poto ka Carmel Odia baswanaki Carmel Odia elini bobebe naki Carmel Odia baswani na mutubwe to na posa na ngote to kana posa ya ke ambiance na biso o to lobake ambiance ezaka très important pour la biso ne so mutu azama na mwazati na biso ne so tout ya to leka ke biso tout ozama be to ozama be songi ya Kiri abimaki mutu atonga ka batne Kiri abimaki mutu alobaka mabe ya batne Kiri abimaki biso tout to comprendre ke mutu azama be so biso na biso moko toboma na nini tozoswanela nini eloko ni ezomema biso tina ba niveau koswana boye o lelo na vandi ngambo bana tali ba Fivette Mayamba Carmel Odia bazowela nini eloko nini bozowelela tozalaki ne Kiri mabena ya malamu ezalaki to bane ko garder yango mais lelo ako esenga ki bima mutu na mutu a comprendre mabe na ye mutu na mutu a comprendre bo soto na ye mutu na mutu a comprendre ba je na ye mabe to sala ki yango lelo ke biso tout mutu na mutu azwi part na ye azwi point na ye mais ça na ndenga mabe te ça veut dire que ça na mutu a comprendre que esika tozalaki mabe ezalaki bo soto ezalaki excuse pour le retour mika surtout vandi boy okuna sala ke mission okuna leka ke mission et Kiri ndika finalement et Kiri ndika nino e batama na kati po o e batama na kati Kovo d'or na koyeba yango po to tikala ko sala ka moya sécurité bien kana ki on po to bomana biso batute to tonga so batute to ebinzela ki cité mais to bandaki ko sangana to zaki na bolingo e Kiri ndika lelo Kiri ndika panzani est-ce que lelo mutu na mutu ko vivre te lelo ba guerre comme ya biso moko boye internet ba totala biso guerre ya nini Fivette Mayamba ndeko nanga Carmel Odia eza nini mabena ba défaut to yeba ko garder yango biso moko to pesa nzela te ke pa batu moko boye to ko pesa nzela te po lelo biso na bino to vandi to ozela ke batu batala biso ba yoka biso ke to lobi nini to sali nini to pesa porte wana te to pesa porte wana te tokabona lelo mutu na mutu osa chemin na ye tokabona mutu na mutu lelo osa makambo na ye tokabona lelo mutu na ba vie na ye est-ce que c'est important kaka biso na biso moto bomanaka c'est important que biso na biso moto swanaka c'est important que lelo oyo ke so na yoki mundinga na likambo boy il faut na leka na wana na ganga na banda ko pelisela ngo moto Paul el kambo so lekena Fivette Mayamba na Carmel Odia o bokomi ko fingana o bokomi ko kanana so to kutani to ko bunda to ko panzana public ko bonanda biso ba mona biso banani pourtant to bimisa ki basongi songa e Kiri to mona muta panzana kite to moni muto abunda kite to moni bato to kanana kite mais lelo to komi na ba niveau ya bongo pona ni moi de la presse ingaka ça l'émission ah que tellement que ba tongie mingi et comme egi allo ba biso ka moko to pexaki te mura boma moto bunga boma moto so ya mura tant to ba ki boma moto mais pourquoi pas be vene mais so le kana to lo ba pena bande ko la biso ke bo boma moto
na be fene me zo lekana ma o ezo lekana to bana baninga te pona nini to komi ko bomba na biso to mi ko simisa na mabe biso na biso to mi ko chrétien baninga biso na biso to limite muninga likambo boy po lelo to bi mutu na mutagarda bandi na yi ngana na manya to mona na te to mona naka eza o lekani po to loba na kate na loba na émission na ngamba lebele na sala yango na loba yango na sala hypocrite pas mutu te bato ba mona nga mabe ba mona nga mabe mais na vie na nga na zali pasa en plus pe na za mwana tuka na koka ko bomba vérité te na bimisa ka o ebengami vérité na bimisa loko ebengami vérité o biso na biso moto zo bomana o biso na biso moto zo yeba te to komi o mitya na ba suka to sali to mitya na ba poison to lito koma exemple nini to kopesa pa ba to te kirindi ke panzana ba mona biso loko équipe wana na tuni kaka ba mona biso loko équipe wana o ba zana ba secret ba secret ba boma ba to ba secret ba sala mabe c'est biso beto koma loko équipe wana équipe ba to ba banga ngoti lelo zana ba secret cachette to ebimaka te o nene ya koka ko bimisa te nene ya malama tanga komba ko vodo na émission na ye mais o ya sala ba koka te na ebite to koma ndenge nini kasi pour le côté la deux personnes côté la bandeko to komi ko mifingana to komi ko bibimisa to komi ko la saba un mois ki motema mabe to zala na wana kazi ça veut dire que ndenge to bana ko lia wana to zala kana ki motema mabe wana na parce que tout ça la sembla pas ba tuke ba mona amour bolingo to zala ki nango bolingo ngo to tia ngo wapi to tia bolingo to zala ki nango wapi to tia bolingo to zala na wapi obiso biso moko to zo wela ni tozo wela ndeti eloko nini o biso tokomi kolona point ke tokoyi kokabwana tozo wela nini excuse bon comprendre biso na Congo to ana clip to wela nini Carmel Odia ozo wela nini na ndeko na yo Fivette Mayamba ozo wela nini na Carmel Odia ndeko na yo to lia esika moko to mela esika moko to lekisa ba bon moment esika moko Nzambe nemta sala makambo na ye lelo ke to comprendre songi lelo to comprendre batu mabe lelo mutu na mutu akomi musika na ye mais to apart ta bongo te mais to mona naka lelo mura soki likambo biso to kendaki nana zangaki nani alalaka ta pongi na ndako na ye so bolingo wana to sala ki yango mpona nini ekirindi ka epanzana to ebite so to pesa ekiri koma ni mishoni ekiri koma nini kasavubu ekiri koma ni matonge to yebite o kovodo mtaboma ekirindi kana boma ekirindi ka pona ba vérité on a bimisa o to banaka kokoka koloba te ya kotonga ya kimotema mabe yango lelo kovodo abima songi o ekoma munyeso na miniature na kovodo songi panje ki mais na panje ekirité na lobaka nde bosolo o eblesaka batu mais lelo biso moko to wela na nini Carmel Odio comment ça foyer na yo Fivette Mayamba comment ça foyer na yo moi de la presse comment na makambo na yo grâce tembo beaucoup tout tient na makambo te passe pas au rouge hier a comment na yebuna mama lisungi ah ça veut dire maman lisungi maman a préféré kutu avant alia na ba ofeli ozo sati tala mutu niveau komelia okendele akimi ki songi mutakena ele musika mais to tiki te biso na biso moko tozo welela nini bandeko nanga to wela ni eloko nini ko bomisa biso eloko nini ko soinisa biso eloko nini ko komisa biso na ba niveau oyo na yebite bato batala biso na musika bato babwaka ba fleur na bango pona biso bato bazo féliciter biso na musala tozo sala sikoyo tozo kende wapi bandeko nanga to sani o biso na somo to bomana to wela ni eloko to wela yeba na ngati eloko yeba na yo eloko eleba na kate eloko yeba ndeko boma biso ki songi o mona mutapota bengyo tana mutu entele batonga kiyo kala kombo ya mutu wana ezotambola si pays nyonso tu Europe to moni bon to bi OK to éviter lelo oyo biso na biso moko nini o ezobomisa biso atande mutu na mtazala porte na yanda kwa tamutu mundenga lali pa na ye eloko ezobomisa biso eza nini bande konanga tozo wela nini eloko ezobomisa biso eza nini eloko tozo panzana eza nini po kisongi batu sol barake ekirindi surtout kisongi ezalaka mais ekirindi ka kisongi elekaki ekirindi ka kisongi komaki ya eki ekirindi ka kisongi komaki spécial world
Moura ye wana anga tumbaza kana mingi tawati. Moura ngaka bibisa ba vérité biso to ngai to ba kesombele. Ya mutuka moko bino boyebi. Mais bon ni to pekisa ki Moura. Moura datika, Moura sala boye. To tsana kimia to komi famille lo bakangi Moura to moni biso nyoso to kuna na ville. To zolanda Moura pona bolingo. Fivette. En tout cas to za libota quel que soit ma bé. Ya to jira kabiso moko. Carmel Odia. Na ba émission na biso tozo sala to bongisa ka langage na biso so to kabwani na batu to kabwani neti ngai se émission bo na tanga kombo ya manya na lobe ya su manya te bo déjà na lobe la manya na laksa manya ki mabe na ye na laksa manya ke ayebi ko va na batu te ele kana pe mbala moko lelo so eza to betani kana to betani so se ke to pesa ni mbote po to abatu to na mai na makila na ntoto na ko jirete ke manya ngana plus jamais vi mobimba te po to za batu. Le long on a likambo manya oya na manya on likambo atane to tanga te na kokende mais biso moko ne kigango satan na moto to fungola porte on ka bendeni to ito pesa so ba actualité ne kiindika parce que kiindika to pesa actualité na kombo nini kasi po kiindika de panzana batu nyonso to ba yiki e kiri de je panzana e kiri mo solo e kiindika e panzana na ebi to bato to zo son suni to zo son nini tika bongo ma bezalaka buzo bezalaka boso bezalaka mais tant to benga bito aba la famille to gérer ba famille to gérer sentiment na biso to gérer makambo na biso to gérer buzoba na biso to gérer o etangami ya biso to pesa ka porte te pa muto tout est kopesa porte te to pesa buzoba te pa muto tout est kopesa buzoba te so il kambo sali benga ndeko na yo andeko na ngelo ko sala ke sepeli saki ngate mais mbala sima ko sala ngote andeko na ngate kam na yo kipena est-ce yo ko lo babongo mwana mama tala ba benga balobi na ngaboy est-ce que yo pena mtoko sala likambo tala to zaka na mwa sero bolingo wana ambiance wana ezaka très important ambiance wana ezaka très important biso na biso moto bo manate to ko wela nini loko nini ope to bo manela yango. Oh, les autres, comme on Carmel Odia, na Fivette Mayambe, comme Michon na internet. Toro bani, bon, comme il a point à ça, comme ça na mabe. Bon, il a point à ça, ni, pour les qui indiquent déjà ton panzana, to le baki ke, oh, à quoi comme mon ningate, oh, ça, ninga mabete, pour les lots, mouton, la vie, na mouton, la avenir, na ye, biso to zakana, harmonie, bolingo, to zamanango, mais mouton, distance. Tozo we la nini, bande konanga, to we la nini. Tozo we la nini. Tozo wela nini biso na bino to wela nini eloko nino tozo wela satana nino inga kota lisusu ke akon neto beba na kina so mutu na mtazwi par na ye mais satana siko to linga to bende eloko moko boye eloko na to benda tipo to permettre monter et qui indique to panzana mutu to sa chemin na ye mutu to sa makamu na ye Carmel Odia wana tante ke Fivette Mayamba wana tante ke bozaba ndeko lelo oyo singa deje panzana ke katana ki me et la kisite ke to tikani et la kisite ke na ba problème to kosungana et la kisite ke lelo so mutu azwi likambu na oyate po na tanga na itete na ko yapo andeko nanga to benga na satana musika na biso makambu to zala batu to ebelo ni to sala et kosunga même bafano baota la biso et kosunga même public ko la biso en tout cas qui indika on a lobby ça la suka pour ça na yo ki susu o Carmel a ça qui émission Fivette ça qui émission na koyela bino su makasi kane na yeli bino boy na koyela bino ponga so na manya timena tika manya distance na tanga pe kombo na été pour ça ten kombo pour azo parler qui indika ça pe na kati. Merci beaucoup na ba sponsor nanga ba to bazo soutenir nga merci beaucoup na bato nyonso to o bozo bibisa commentaire na bino j'aime na bino maka nyonso to pona ko soutenir Rémi Kovodor ko s'abonner ba ope ba partager na linga na bino mingi merci beaucoup na Yawe Mabanza garçon na Istanbul balobi ngola tisi ya solo na Yawe Mabanza garçon na pesi mbote na ngai na Ken Mosengo papa social l'homme à Mercedes aux États-Unis d'Amérique mais tout ça les États-Unis d'Amérique na biko yaki awa tara matadi ko kiko dédouaner mutu kapoya mais ndengo yebwe na yebike komona na ce komi ya lelo lobilobi okuna Ken Mosengo na pesi mbote na ngana batu nyonso tout famille bota mobimba Belvika di la patrona si la bisalu pomba ya scène dixi pêcha na fia muindo dina na la douce na ligara tous les batu nyonso tout présent du trône o ngena tenda il faut que madame fia do changer mi tuka pa pamba ngena tenda il faut que na pesi mbote na batu nyonso tout na ye na lobby mais il y a troisième exasco ya mabe
tozala mikolo to ebele oni tosala tobomana te biso na biso tobenga satana te biso na biso so tobengi satana esa mabe bambote na nga na bato nyonso to napesi bino ba oyo ezolekana tolobana baninga te mpo na nini tokomi kobomana biso na biso tokomi kosimisana na mabe biso na biso tokomi kokretien baninga biso na biso tolingi te moninga likambo boye mpo lelo tobi mutu na mutu agarda bandi na ye nga na manya tomonanaka te tomonanaka eza oyo alekani mpo tolobanaka te naloba na bemission na nga mbala ebele nasala yango naloba yango nazala hipokite pa motu te bato bamonanga mabe bango bamonanga mabe me na vi na nga naza lipasa en plus mpe naza mwana ntuka nakokaka kobomba verité te nabimisaka oyo ebengami verité nabimisaka eloko ebengami verité o biso na biso mo tozobomana o biso na biso mo tozoyeba te tokomi omitia na ba suka tosali to omitia na ba poison toli to koma exemple nini tokopesa epa bato ate kirindi ke panzana bamona biso loko ekipe wana na tuni kaka bamona biso loko ekipe wana o bazala ba secret baboma bato basekret basala mabe se biso mpe tokoma loko ekipe wana ekipe oyo bato babanga yango ti lelo ezala basekret cachete oyo ebimaka te o nene akokaka kobimisa te nene ya malamu atanga nkombo akovodor na émission na ye mais oyo aye asala bakokaka te nayebi te tokoma ndenge nini kasi mpo lelo kotala 2 personnes kotala bandeko tokomi komifingana tokomi komibimisana tokomi kolakisa ba un mois kimotema mabe oyo tozalaka nango na kati ça veut dire ke ndenge tobandaka kolia wana tozalaka na kimotema mabe wana na presque tosala sembla epa bato ke bamona amour bolingo tozalaki nango bolingo yango totia yango wapi totie bolingo tozalaki nango wapi totie bolingo tozali nango wapi obiso ya biso moko tozowela nini tozowela ndeti eloko nini oyo biso tokomi kolona point ke tokoki kokabwana tozowela nini excuse bon comprendre biso na Congo toana grippe tozowela nini Carmel Odia ozowela nini na ndeko na yo Fivette Mayamba ozowela nini na Carmel Odia ndeko na yo tolia esika moko tomela esika moko tolekisa ba bon moment esika moko Nzambe nde tasala makambo na ye lelo ke to comprendre songi lelo to comprendre bato mabe lelo mutu na mutu akomi musika na ye mais to apart bongo te mais to mona naka lelo mura soki likambo biso tuto kendaki nani azangaki nani alalaka ta pongi na ndako na ye so bolingo wana tosalaki yango mpona nini ekirindi ka epanzana toyebi te so topesa yango ekiri koma ni mishoni ekiri koma nini kasavubu ekiri koma ni matonge toyebi te okovoda mutu aboma ekirindika na boma ekirindika mpona baverité oyo na bimisa oyo tobandaka kokoka koloba te ya kotonga ya kimotema mabe yango oyo lelo kovoda abima songisongi oyo ekoma mutu nyonso na miniatire na ye kovoda songisongi apandi ekiri me napandiaka ekiri te nalobaka nde bosolo oyo eblesaka bato me lelo biso moko towela na nini biso moko towela nini Carmel Odio koma osala foyer na yo Fivette Mayamba koma osala foyer na yo Moura de la Presse okoma na makambo na yo grâce tembo kutu totia na makambo te passe pas au rouge ye akoma na ye kuna mama lisungi ah ça veut dire mama lisungi mama oyo a préféré kutu avant alia na ye na ba Ophéline ozo sentir tala mutu niveau akomeli ya okendele akimi kiri songi mutu akena ye musika mais totiki te biso na biso moko tozowelela nini bandeko nanga towela nini eloko nini koki kobomisa biso eloko nini koki koswanisa biso eloko nini koki kokomisa biso na baniveau oyo nayebi te bato batalaka biso na musika bato babwakaka baflere na bango mpona biso bato bazofélicité biso na mosala tozosala sikoyo tozokende wapi bandeko nanga tosala nini o biso na biso mo tobomana towela nini eloko mpe towela yebanaka te eloko eyebanaka te eloko ebandaki koboma biso kisongisongi omona mutu apota bengi yo tala mutu entele batongaki yo kaka nkombo ya mutu wana ezotambola si pays nyonso tu Europe tomoni bongo tobi ok toevite lelo oyo biso na biso moko nini oyo ezobomisa biso ata nde mutu na mutu aza na porte na ye ndako ata mutu ndenge alali epa na ye eloko ezobomisa biso eza nini bandeko nanga tozowela nini eloko ezobomisa biso eza nini eloko tozopanzana eza nini po kisongisongi
bato so ba ekiri nyonso tu kisongisongi ezalaka mais ekiri ndika kisongisongi elekaki ekiri ndika kisongisongi ekomaki ya eki ekiri ndika kisongisongi ekomaki spécial world mura ye wana lingaka anga tumbaza ikala mingi tawati mura lingaka bimisa bavérité biso tongai to bakesombele ya mutu kaka moko bino boyebi mais boni topekisaki mura datika mura sala boye totia na kimia tokomi famille lelo bakangi mura tomoni biso nyonso tukuna na ville tozolanda mura mpona bolingo Fivette en tout cas toza libota quelque soit mabe yaya togéraka biso moko Carmel Odia na ba émission na biso tozosala tobongisaka langage na biso so tokabwani na bato tokabwani neti ngai sene émission bomona na tanga kombo ya manya na lobela isu manya te po déjà na lobela manya na laksa manya ki mabe na ye na laksa manya ke ayebi kova na bato te ele kana pe mbala moko lelo so ezaki tobetani kaka tobetani so seki ke topesani mbote po to aba tuto na mai na makila na ntoto na ko eko jire te ke manya ngana plus jamais vi mobimba te po to za bato lelo ngana ozwa likambo manya oya na manya ozwa likambo atane totanga na te na kokende mais biso moko ne kigango Satan a tout fond la porte en cabine. Tu peux penser sur votre actualité ne qui indique. Ce qui indique votre actualité na combo ni nikati. Pour qui indique des panzana batu nyo surtout ba indique et qui déjà panzana et qui mo solo et qui indique panzana. Na ebi tout bateau tout sont suni. Tout sont suni. Toti kabon. Ma bezalaka, buzo bezalaka, boso bezalaka. Maintenant to benga bito aba la famille. To gérer ma famille, to gérer sentiment na biso, to gérer makambo na biso, to gérer buzoba na biso, to gérer o etangami ya biso. To pesa ka porte te pa muto tout est kopesa porte te. To pesa buzoba te pa muto tout est kopesa buzoba te. So il kambo ezali benga ndeko na yo, andeko na ngelo ko sala ke sepeli sakinga te, même bala sima ko sala ngote, andeko na ngata likambo na yo ki pena. Est-ce yo ko ekolo ba bongo? Ah mwana mama, tala ba benga ba lobi na nga boy. Est-ce que yo pena mto ko sala likambo? Tala to zaka na mwa sero, bolingo wana ambiance wana ezaka très important. Ambiance wana ezaka très important. Biso na biso moto bo manate. To ko wela nini loko nini ope to bo manela yango. Oh lelo to komo na Carmel Odia na Fivette Mayambe komi show na internet to ko bani bokomi na point ya kosani komi sana na mabe bokomi na point ya kosani nini pone kindi ka déjà to panzana to lobaki ke oya koyoka komba muninga te o kosala muninga mabe te po lelo mutu na mutu otala vie na ye mutu otala avenir na ye biso to zaka na harmonie bolingo to zaka nango mais mutu na mutu distance tozo wela nini bandeko nanga to wela nini tozo wela nini tozowela nini biso na bino tozowela nini eloko nino tozowela satana nino ainga kota lisusu ke akon neto beba ki na so mutu na mutazwi par na ye mais satana siko tolinga to bende eloko moko boye eloko na to benda te po to permettre monter et qui indique to panzana mutu na sa chemin na ye mutu na sa makambo na ye Carmel Odia wana tante ke Fivette Mayamba wana tante ke bozaba ndeko lelo oyo singa déjà panzana ke katana ki me et la kisite ke to tikani et la kisite ke na ba problème to kosungana et la kisite ke lelo so mutu azwi likambo na oyate po na tanga na itete na ko yapo andeko nanga to benga na satana musika na biso makambo to zala batu to ebelo ni to sala et kosunga même bafano baota la biso et kosunga même public ezola la biso en tout cas kirindika on a lobby ezala ya suka posona yoki susu o Carmel asala ke émission Fivette asala ke émission na koyela bino su makasi kane na yeli bino boye na koyela bino ponga so na manya timena tika manya distance na tanga pe kombo na ete posona ten kombo po azo parler kirindika za pe na kati. Merci beaucoup na ba sponsor nanga ba to soutenir nga merci beaucoup na ba to surtout o bozo bibsa commentaire na bino j'aime na bino makambo surtout pour na soutenir Remy Kovodor ko s'abonner ba ope ba partager na linga bino mingi merci beaucoup na yawe mabanza garçon na Istanbul balobi ngolati si ya solo au yawe mabanza garçon na pesi mbote na ngai na Ken Mosengo papa social l'homme à Mercedes aux États-Unis d'Amérique mais tout ça les États-Unis d'Amérique na biko yaki awa taka matadi kokiko dedouane mutu kapoya mais ndengo yebwe na yebi ke komona na ske komi ya lelo lobilobi okuna Ken Mosengo na pesi mbote na ngana bato nyonso tout famille bota mobimba Belvika de la patrona si la bisalu pomba ya scène Dixil Pécha na fia moindo dina na la douce na ligara tous les bato nyonso tout au principe du trône o renata ndaya il faut que madame fia do changer mituka pa en pamba renata ndaya il faut que na pesi mbote na bato nyonso tout
na ye na lobby mais ya troisième ezasiko ya mabe tozala mikolo to ebele oni tosala tobomana te biso na biso tobenga satana te biso na biso so tobengi satana esa mabe bambote na nga na bato nyonso to napesi bino ba